Zwa cameraman na yo bokei na victoire. Information wana otuni nde libre parcours nde nini? Oyo otuni okoti na edition moko otuni otuni yo moto na tembe nde olobi. Yo ni nabi nga moto na tembe te nabi héritier nde moto na tembe. Ah, Kote mosusu mpe babi tembe ko ekomi matembele. Eh. Omoni okoti héritier na makambo oyo te. Tekala zela nanu zela nanu zela nanu eh, moto oyo na bien na bien moto abanda ko moto abanda kokokitisa pantalon na se boye biso tu toyebi ye nani ezalaki fali te ezalaki sele oh, ntango yo ozoke États-Unis oyaki na États-Unis na vie na ye ntango yo ozoke États-Unis sele oyaki na États-Unis wana yo ozali na quartier latin oui ngai na fali na quartier latin sikoyo yana olata déjà bon putain de merde bango na américain ba français te papa biso biso nde ba américain ba vrai américain nga kena nga kena États-Unis deux fois na ke na ye na ke na ye selo se wana ye selo akenda États-Unis ah boni ba boni ba bêtise boye ko yango tozonga mpe yango bato botonga yango bato ko boloba bolinga botumbola kote bapote ekauka omatata ba tension ntango tobaka États-Unis bango baka États-Unis na maison mère ete maison mère deke États-Unis. Zela nanu, zela nanu, zela nanu. Eh, Moto oyo na bien, na bien, moto abanda ko moto abanda ko kokitisa pantalon na se boye, biso tout toyebi ye. Nani? Ezalaki Fally te, ezalaki Celeo. Oh, ntango yo ozoke États-Unis oyaki na États-Unis na vie na ye. Ntango yo ozoke États-Unis selo oyaki na États-Unis. Wana yo ozali na quartier latin. Oui, ngai na Fally na quartier latin. Sikoyo yana olata déjà bon. Putain de merde. Bango na américain, ba français te papa. Biso biso nde ba américain. Ba vrai américain nga kena nga kena États-Unis deux fois na ke na ye na ke na ye. Selo se wana ye selo akenda États-Unis. Ah boni ba boni ba bêtise boye ko yango tozonga mpe yango bato. Botonga yango bato ko boloba bolinga botumbola kote bapote ekauka omatata ba tension. Ntango tobaka États-Unis bango baka États-Unis na maison mère. Ete maison mère deke États-Unis. Sur que non que non te polémique na musique esimba su te bino bosali polémique te. Te biso tosala polémique na moto te et puis moto na bien bosali polémique te. Tosala polémique na moto te po po biso oleki bango to. Bambwa oyo boye bolati bango bilamba ya ba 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 ya mado wana po wana. Bambwa wapi? Clip moko bosali boye bolati bozwi bambwa bolati bango bilamba oyo ezo rene mikobo bango ya mado. Oh, biso. Oui. Fally Ipupa. Quel clip? Oh, bon nga na na, na tie mai na monoko te nalobi. Ok, merci na bino ndenge nalobaka na bino kaka www.cleboa.com c'est-à-dire Freddy Akimbe soki aleki liboso ya camera na ye asimbi micro ayaka na ba verite sikoyo ba verite yango sikoyo nde ekoma nde ko blesse mwa bato ndenge partout bozobenga nga partout na monde ozozala mwa agressif n'est pas ba musicien ozolobaka ba verite mais nazosalaka bongo mpo na bino bandeko na ngai mpo biso awa toza mpo na ba verite de la nation immonable l'homme invisible Papy Gene, Pitshou Mangaya, Mathy Kasongo, Ange Akimbe, Platini, Tshipamba, Yannick Etantudi Weber, Sandrine Mupende, El Puissant la patronne, Tozawa Juliano R Kamel, Mekatol Kamel, Gloria maman na Trey, na yo pe Winner, papa na Trey, vraiment napesi bino mbote. Mais lelo nazozwa Cambodge. Naozwa Cambodge, Cambodge mwa mwa hein? mwa sikoyo nde bobai nazwa ye moto na tembe te moto na tembe alaka te bango nde tembe oh, moto na tembe aza o te moto na tembe nani héritier te okosa héritier na makambo te oh, alobi bien ke moto Na tembe. Ah. Akomi moto na tembe. Pourquoi pourquoi Heritier akomi moto na tembe? Parce que aza moto na tembe ti. Ah, biso loba tembe esili. Ah. Cambodge ndene station. Na biso station service yango da natala pe clip nango ba nini mais nano nano na diffuse yango te na TV mais station service yango faut ka clip. Banda ngo na ebandeli moke nanu nayeba nanu clip yango libre parcours nde bazoba libre parcours na libre parcours ezoyinda mabe. Donc wana ezoyinda na Kinshasa bien libanda? Eyinda partout. Te, na Kinshasa eza te. Eza, ah, mais eza te, biso ozalaka na Kini. Mais le bazobake nzembo na bino, ata motu moko te azoyemba, bakokosa te. Bato baloba wana banani? Parce que c'est de sila wana, babande de jaloux. CD yango esila, bomisaka combien de lot po Cambodge? Clip namoni déjà kitoko. Eh. Tala. Nango asaleli yo? Mika Lusala. Yo moko, yo moko na bambongo no moko? Te, nga na producteur te, nga za artiste. Ah, producteur moto asali? Donc producteur Elrey Mago F Victime nde esali yango. Mais ozomona te ke libre parcours batikeli bino nzembo ya Cambodge nanu ebandi na koyokana te? Te, banzembo ezoyokana, banzembo ezoyokana. Fo tolobela oyo mo vérité, biso okosaka te, bango nde bakosaka yango, tobaya na bango. Banani bakosaka? Bato balobaka wana. Banani? Oyibuwaka. Nga nayaka nde na bavérité, nga nalingaka nde vérité. Olobi na nga ke naliaki, oliaki nini? Naliaki kwanga na madesu, nga alingaka bongo. Biso na respect tokaka no mpo lere imago, et puis biso to biso to badi na bango te, to badi na bango te, lokola neti bamasa na bango te. Bapeti bakotikala bapeti, mokolo ba mokolo. Donc mokolo nde ayebi nyonso na mwa moke. Nani mokolo, nani leki? Oh, elere imago ti Fali. Wana leki, eh? Vie na bango. Ah, vie na bango, vie ya na age. Na yango nalobi te, nazoloba ti vie ya papa chéri, vie ya le roi de Oh non, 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 vie papa chéri ndeni, ata yo moko. Mais obi grand frère na bango? Te, grand frère ya cinquième génération mobimba. Ah. Oui, na age. Ok, nabombi yo kaka moke. Sikoyo makambo nalingaka nde yango oyo. Lelo babino ke nayaka na bavérité, lelo babino nayaka na bavérité, bokomaka te. Bango bata tembe te, bata tembe nde yaka biso. Oboya naloba pwana. Biso nde bata tembe, et puis biso tosisi te, po biso totyaka bra. Bino bosisa tembe nini? Album esimbi te, ozobana nga bosisa tembe. Olingaki kaka na banda koloba mpo oyo obanda kotake susu. Album ni esimbi te, papa. Libre parcours. Ozoka ayaya fwenga ntsetse. Kaka wana wana ke ya kala ya Zaiko. Kasi bona kosi. Seya madibe, seya madibe, seya madime yoyoyo panganile. Wana kutu na bien, na bien, na bien, na bien. Zela nanu, zela nanu, zela nanu. Cambodge, album eza na combien de titres? Album na biso eza na 24 titres. Est-ce que titre ka moko moto ezoyokana? Oza conscient ke titre ka moko ka générique nde moto ezoyokana? Soki ezoyokana te, fallait pas lo wana esila lokola lo euti eparie ye esili. Lo yango oyo ozoloba, yo oza producteur te, bomisaki combien de, bomisaki combien d'exemplaires? Papa, ah, ngai ngai nayebi te. Nalobaki na oke no, ngai nayaka nde na bavérité. Yo olobi mpe yo mpo olingaka bongo. Sikoyo to bana kosolola, bomisaki combien d'exemplaires mpo oyebaka esili? Mpo oyeba osala nango nini? Mais yo bilo esili. Lo esila, zwa cameraman na bokei na Victoire, information wana otuni nde libre parcours nde nini oyo otuni, okoti na édition moko, otuni, otuni ti yo moto na tembe nde olobi yo. Nabinga moto na tembe te, nabi héritier nde moto na tembe. Kote mosusu mpe babi tembe ko ekomi matembele. Omoni, okoti héritier na makambo oyo te. Te, nga nakoti ye te. Mutu nyonso ata na temisi mutu na balabala na bino, oyebi moto na tembe. Héritier ayebi. Ayebi nini? Cambodge ayebi. Drummer afali ayebi ete. Ayebi Cambodge. Drummer afali ti. Te, ayebi ke. Même nga mpe nayebi Cambodge, drummer afali, héritier mpe ayebi bongo. Makambo te, tika wata wata sala mouvement kitoko, makambo kitoko, kolanda bato te, wata polémique, okomprendre, alinga kaka mpo yo yebi. C'est-à-dire Cambodge boyeba ye epai ya Fally Ipupa te, tia mabe, mais awa akomi kogumbani maboko mapeka. Nga miseni na Kongo abangisa ngai. Miseni kobangisa yo? Miseni na Kongo abangisa ngai. Ah oh, mais oui, tanga moko. Fabregas. Oh, oh. Petit na ngai moni Fabregas, petit na nga, et puis so na ye abengaka grand frère. Vie ndeni. Abengaka bino nyonso ba grand frère, oui. Yo petit na ngai. Oui. Donc yo moto polémique ya mabe sikoyo vraiment na moni yango. Te, eza kaka ke no te, na nde moto ya baréalité. Tobinaki, tobinaki ya Mado, ya Mado ezobina ti sikoyo. Oui, c'est bon. Sikoyo libre parcours mpe ye mpe eajoute mpe un plus. Est-ce que nani nani yango a ignoré? Te, moto aignore aza te. Bongo sikoyo. Mais yo, pourquoi yo okotisa bato na makambo na oyo oyo na émission tosala tout à l'heure oyo? Oyebi ke, oyebi ke ba libre parcours eke ndeni. Te, libre parcours na otuna ndeni, nazotuna o ozobalanga nyonso tu producteur. Mais clip na sepe, clip na sepe nango, clip eza kitoko. Na sikoyo banda sikoyo promotion album esimba, donc nzembo na yo esimba. Sikoyo nde ozongi ma na ngwende na ngai. Bon, promotion oyo banda esili. Moto na tembe. Te, moto na tembe, yo obeki. Tembe komi, tembe komi matembele ti. Tala, omoni biso, omoni œuvre esprit, eza œuvre esprit. Ntango motu abimisa babiloko na ye, fo bino bosala mpe ya bino. Kombo baluka, baluka etinaka Christian Kombo. Donc ntango moto asala biloko, bakitokos, batembe esili, baneti na film, bato baosala te, comprendre eya moto ozonga sikoyo nanu sikoyo na ndenge ya logique, na ndenge ya polémique te, po to polémique, tokende na polémique. Moi, je me mbale quoi avec personne. Moi, c'est Fally Dicap la Merveille, numéro 1 na Congo, comprendre? Soki tokende na polémique, tokende na polémique et puis Wana sikoyo bakoloba bongo, eza selon yo na président na yo. Non, eza selon Congo. Te, yo komokotisa Congo na makambo nini? Eza selon bino. Selon musique, sikoyo musique. Yo kondimisa bato nyonso te, eza yo. Ah, yo nde naboya Fally na kini? Ah, ah, oui. Bato nyonso koya bandimaka ye. Oui, oh papa, swag, swag kitoko, bati misusu bakokanga bino. Mais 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 na bien, na bien, zela nanu, zela nanu, zela nanu, tobunda te, tobunda te, zela nanu, zela nanu, zela nanu. Moto oyo na bien, na bien, moto abanda ko, moto abanda kokokitisa pantalon na se boye, biso tu toyebi ye. Nani? Ezalaki Fally te, ezalaki sele yo. Ntango toke États-Unis, oyaki na États-Unis na vie na ye. Ntango toke États-Unis, sele oyaki na États-Unis. Wana yo ozali na quartier la te. Oui, ngai na Fally na quartier la te. Sikoyo yana olata déjà bon. Putain de merde, bango na baaméricain, ba français te papa. Biso, biso nde baaméricain, bavrai américain. Nga kena États-Unis deux fois, na ke na ye, na ke na ye. Selo se wana ye selo akenda États-Unis. Ah, boni babêtise boye koyaka moto, tozonga mpe yango bato ti botonga yango bato ko boloba bolinga botumbola koti bapote ekauka omatata batension. Ntango tobaka États-Unis, bango baka États-Unis na maison mère ete maison badeke États-Unis, maison te yebisaka maison badeke États-Unis. Kitisa na motema, kitisa motema. Nazotuna ye sikoyo, naotuna ye mpo namoni ndenge, namoni ndenge akomotomboka, namoni ndenge akomotomboka. Kamboche, ozalaka na likambo na sele yo mpe ndeni? Biso nga na ministre de tous les drummers. Tuni so ozalaka likambo na sele yo. Te, na likambo na ye te. Est-ce que ozalaka, soki oyoki likambo na sele yo, fâchaka nini? Nga na kofâcher contre ye te. Ya andima te, nga na drummer to na rôle moko te na ye. Ya talaku, nga na drummer, donc to nde moko te, comprendre? Bandeko na ngai ya www.cleboa.com, naolaka bino émission moko, il faut nayambaka Cambodge na drum pembeni, il faut abetela nga biloko nyonso mpo tellement alobaka mwa. Nga na bete frakata. Wana studio. Te. Live te. Nga beta live, papa. E live, biso il faut tomona boye, biso lolingi nde tomoni ofandi boye. Nakotuna ye ndenge nini. Nalobi Cambodge, batieli yo drum boye, ozobeta drum na misu ya caméra boye, boolakisa bato wana nde ça va. Yo ozoba yango beta efrakata, tomona te, wana eza studio ti. Bongo studio wana, tanto yo ozalaka te, me ngai nabeta ngai, nayebisa yo ti parce que ondimanga bo, ondimanga te. Sikama bongai nde ezoboma bamusicien congolais. Likaka bongai ko, oui, onga na Cambodge ti naza ngai nabibeti tolo. C'est moi Cambodge, le ministre de tous les drummers na Congo. Oui, drummer moko taleki nga. Otikoloba? Oui, na Congo aza te. Titi naleki yo. Te, ya koma chanteur. Ah, donc drummer moko te wana otangi wana, olongo déjà drummer moko déjà. Nga mpe na nga Alcampone, napesaki respect bele. Olongo déjà moko. Oh, nayebisi yo. Nabakisa mosusu. Angai. Bino bakisa, loba nabakisa te. Naleki badrummer nyonso ya Congo. Vie Titi na baleki yo na naotanga. Vieux Titina baleki yo. Naleki Vieux Titina. Champion baleki yo. Naleki ye. Eh. Loba Kakol kutu kotelema te. Naleki ye. Loba mususu. Naleki ye. Tchetche les balles. Oh. Moi siko obebisi mama. Oh. Ba grand yo ngotanga ba petit. Oh, mais yo lobi ko leki na tangi ya ba orchestre. Yo boyi drummer ya quartier la tende. Te drummer ya quartier te. Te te koma chanteur. Akoma na Angola kuna ba nini. En tout cas, pour comprendre Cambodge, Cambodge, Cambodge. Makambo nyonso tu position makambo tu. Omoni fe nanga titre na campagne. Omoni tanga yaka aka quartier la te batunaka Cambodge bakota. Naloba bango devant caméra. Koffi Olomide. Aya na wana Paris. Abi Cambodge. Oyebi ye, nabi oui, nayebi ye ko. Donc vraiment titre note. Nabi ouais. Azotuna so yo oyebi ye. Oui. On a yebi so wana ya ba 2001. Yo mbanga. Mbanga te, vérité. Biso loba vérité. Biso ba bandal. Biso ba na bandal, tobeta. Kama bandal c'est pas Toka na bandal sinking. Côté Bangola. Ah, au Kaido City d'Angola. Donc nga mona angolais. Et puis na maître. Ah, na maître. Nabima nano libanda nano, nakoti kuzu ndenge bato balobaka kuzu, tomeka na koyeba vérité. Cambodge, mpo ngai naza moto ya bavérité, mwa babilobela, mwa ba bamona Didas, mwa bavérité moko boye bato balobaka yango mwa trop mpo bayoka sango. Pourquoi babengako ex militaire? Ozalaka soda kaka? Militaire ko, nala militaire complexe te, nga na complexe te, na nga banga caméra, nga la vérité. Te, natuni de tosola malembe ti. Ozalaka ex militaire? Nayaka militaire ko. Ex phase to ne? Omoni, ata na France, mwa mobali tufa aleka nao na militaire. Donc faut kende sei. So omoni osimbi te, yo nde baoblige mutu te. Siko neti biso, siko neti nga lokola américain solo, yango mpe Nzambe apambola mpe nakenda mpe États-Unis wana, nafanda mpe wana, comprendre? Oui, mobali oninga ma na noko vraiment. Donc noko mobali ya mbilon, bopikili te, bokunzu nzoto na ngai esalaka vraiment. Oyebi yoko wa mobali ya solo, yango na bi oza mobali ya solo te. Tolobaka vérité ya mo, tokosaka te. Nga na mbila naboyango te, nabanga caméra pa. Sikoyo nga nayeba, ozalaka ex FAZ, ozalaka DSP, to ozalaka nini, FARDC to kadogo to nani? Tobeta makambo ya miziki wana, wana makambo wana. Yo beti, tolobi obangaka caméra te, nazalaka militaire. Nalobi ti, est-ce nalobi te? Yango nazotuna, ex FAZ aboyi na ye koloba soki azalaka nani, so mpe national. Nalobaki yango, nalobaki, naboyi te, nalobaki yango dans soton. Cambodge, est ce que ngai nasali polémique? Olingi polémique to? Nasali polémique te. Mpe na makambo miziki esimbaka su te. Miziki beta, miziki bato bayoka, basepela lokola biso tobeti miziki. Oza sûr ke non, ke non te, polémique na miziki esimba su te? Bino bosali polémique te? Te, biso tosala polémique na moto te, et puis moto Na bien, bosali polémique te? Tosala polémique na moto te, po biso oleki bango to. Bambwa oyo boye bolati bango bilamba ya baya mado wana, mpo wana? Bambwa wapi? Clip moko bosali boye, bolati, bazwi bambwa, bolati bango bilamba oyo ezorene mikolo, babengo ya mado. Oh, biso? Oui, Fally Ipupa. Quel clip? Oh bon, nga natie mai na monoko te, nalobi naza clair. Te, nga nayebi yango te. Oyebi yango te? Bon, c'est sûr, eza na world na ye. Te, world mpe na ebimi te. Te, kasi yango sikoyo baloka, yo oyebi yango te, nga na informe yo, motu tu ayebi ke Fally Ipupa azwi bambwa, alati bango bilamba oyo Fabregas asalelaki clip ya Mado. Nakosi? Mais bilamba wana eza bilamba mpe ya biso, eza bapani ya maputa. Omoni, moto ya moto ana idéologie na ye, comprendre? Totika polémique. Fabregas aza atoki, Fabregas auta na kese ya Fally. Nayebi. Oyebi, voilà, donc botika. Bozwaka ete alekaka, esimbi take. Azalaka na mouvement. Ayemba nzembo? Nga kutu wana nani, kutu nga kuna ye te. Voilà, wana nani kutu nga kuna ye te. Donc totika Fabregas. Fabregas ayebi ke Fally Dicap la Merveille aza vie na ye. Bino nde bosala bapolémique wana. Biso osalaka polémique te, biso nde tozwaka maloba na bino oyo boye bosalaka kaka. Oya te. Donc tika Fabregas azala ndenge azalaka wana, obika kaka respect. Makasi. Voilà. A respect fort. Bato balobaka Fabregas a respect fort. Nga na fana na Fabregas wana ayebi ayebi nga mpe bien. A respect fort. Donc botika kokotaki na makambo wana ba polémique ya pamba pamba wana ezalaka bien ti. Tobeta ndule moni abeti biloko na ye ça va. Eza bien. Biso mpe tobeti libre parcours eza bien parce que tokenda ba boîte de nuit biso toyoka makambo ndenge osala mo comprendre. Malgré malgré nde olobi wana libre parcours nano esimbi te mais ok esimbi parce que fwenga nseti wana eza na kati hein kolombo nga kutu na kansela koloba esimbi nzembo boza na kati yokela nga kaka fwenga tsetse fwenga tsetse okeya bato ya zaiko mais obetela ngo kaka tolo ti nasali nzembo na ngai station service non bandi promotion tozolinga nde obanda non na bandi promotion te parce que non nasala clip te nalakisi yo clip te comprendre wana nalakisi yo clip omona sikoyo yo mo bakambo en tout cas mpo yango déjà la promotion yango donc bana poto bana Montréal bana États-Unis bana kote nga na fanda na Chicago kote na fanda na Los Angeles neti na na masa na nga Izi Bukasa masa na nga na, na Atlanta na na, na sœur na nga Sandrine Mushigo ya na Montréal na na bato ebele na États-Unis wana comprendre boconsommer station service boconsommer libre parcours boyoka banzembo batema bien comprendre po biso omoni ye mo Dicap la Merveille alobaka ya juge de star donc po oya na nzembo na oya na nzembo na yo ya ndima yango ekota ocomprendre po ya ndima nzembo ekota donc ye mo donc il faut ayoka yango nanu soki eza mabe ayebisa yo koto eza mabe koto eza bien koto eza mabe comprendre donc ti nzembo wana ebimi ndenge wana donc donc seke eza bien ti andimiki banzembo te ekota seke banzembo ya bien comprendre donc en tout cas napesi bana poto tu mbote napesi masa na ngai Izi Bukasa na Montréal napesi vie na ngai Yves Nzoli vie na ngai napesi vie na ngai Yves Nzoli mbote kota azali napesi putain zwa bango ti zwa bango donc donc makambo eza omoni omoni Artiste oyo aya kotokota awa nayibi omoni omoni sikoyo impact ya mutu na mutu omoni impact te namoni nde kisi osimbi nde moto ekomi osala boye kisi te omoni impact ki tosala émission bato babundi te namoni nde kisi kisi oyo osimbi benga sikoyo motu wana asala émission awa bato mpe babunda motu nani motu wapi bato otanga bakombo na bango wana nani oyo oloba wana oh. ngai atangaka ba equaliser ok merci tala bato ya tangaka vraiment banani kombo tangi wana moto akufa lekala ok tobeta lokola barobo ok merci beaucoup tokomi vraiment na l'aise mbote wana bapeti na ngai ya palais émission eleka na Paris eleka na Montréal na Atlanta na ba donc partout na monde eleka donc embesilaki. Ok, merci vraiment tokomi pratiquement swag neti na film tokomi masa na commandant Chico donc munduki ozo autorisé. Ok, merci beaucoup vraiment topesi mpe commandant Chico service presso tour autour de Fally quoi. Et puis awa na bandal awa toza na ve na biso mo capitaine Ingila mais respect ve. Ok, merci. En tout cas, tokomi na suka. Tokomi pratiquement na suka. Merci na bino surtout bosepelaka na www.cleboa.com. Merci na yo Adeba, Adeba, Adeba. Adeba. Gelor Aleka. Gelor Aleka swag neti na film. Voilà. Garçon de disque Gelor Aleka. Wana wana mwana na ngai Gelor Aleka. Donc c'est mon fils. Merci na yo Fally Ipupa du Cap la Merveille. Cambodge yeyo azosala mosala ni kitoko toujours toujours. Il faut la station service. Te nayebi station service toyoka yango eza champ moko ya bien nga nayokaki yango eza bien malgré alingi vraiment promotion makasi te mais eza bien. Attends, otielanga na se tobundabunda promotion eza mbongo. Comprendre? Mais bino bato afali bokana la. Et biso ozalaka na la, biso bato mbongo. Oyaka eza nango mais esengaka mpe mwa bapoa poa oyebi kaka ti. Lar eza te tokoloba aza na TV te tozwi wapi? Merci beaucoup de la nation, merci Papi Gene, merci Pichou Mangaya, Ange Akimbe, merci na bino nyonso tout oyo bolingaka Freddy Akimbe. Yannick Tantou de Weber, Ange Akimbe. Petit na nga Toronto pa ali. Ye wana wati bateni avimba boye. Masala nga Blaise Kingombe na Paris. Ouais, masala nga maître Blaise Kingombe na Paris donc wana moro donc okweya abendaka okweyi. Ah, voilà. En tout cas, monsieur Sili, pour ceux qui continuer, vous êtes tellement belé, Sandrine Mupende, elle poussant la patronne, Juliano R. Kamel, Sandrine Monamwe, Maman Chérie Katianga la Cédoise, Manu Mwendo, de la Nation, Platini, Chipamba, Yannick Tantou du Wewe, vous êtes belé. Merci, Tukutani après, bye.